Mundo International. Papa batoto ya Palanka, batoto ya Sapu, batoto ya Malueka, batoto ya Petrangol, batoto ya Mabo. Agwadu Mundu anakupesaka bambote mingi na bayeba osono bakulandaka bafime ya Agwadu Mundu président fondateur. Papi Tambi incontournable na panga oumela Micheline Ngalula mokonza ba original kabela bien pas Micheline qui swingi motema Jigel Julia Lopez Nofani Lopez ba mo grosso minena ba produit ya panga président Mathieu Océan les grands pétroliers motema Falone Fiston Abaluka les grands jogs na populaire motema Chimene Isambidi na conteneur numéro 20 balobi ba produit ya bien eza kuna Rocky da Silva mokonza batterie original na panga bambote bele Jibril James moteki diske na Malueka motema ya Nzuzi grand prêtre maire Lekia Nzambe kaka apambola Richard Mamona M23 papa ya bana misatu Nzamba pambola yo ser nanga moko Nicoleta misenga na Ojayenda oyo eza 3e partie na 4e titre film ezali kolela ya mwana 12 ans filme oyo ekopesa mawa pe bokozwa conseil oyo eza mosala Agwadu Mundu International président fondateur papa na bango nyonso awo mati likolo mukolo kokweya sambela kutokweya na mai na agwa bongo soko kweyi na mabele Nzambe kaka sunga oyo eza bafilme batanzanien po tosala yango ezoluka tozwa permission pa mutu te yo kopekisa tosala bafilme batanzanien yozalaka tanzanien tozalaka angolais soko oza tanzanien zonga na Tanzanie Agwadu Mundu eza 3e partie na 4e papa Leki aye komona mwana lali ayebika akufi azobenga ye Smiles ayebika mwana akufa po poison ezaki makasi Liza Lamuki oyo eza 3e partie na 4e olobi nini noko soki papa Leki Noko Yayebeke fakuta kufi Olegi biloko lobi na butu biloko ano lego lobi butu Nyenga melegi Do olegi bina Uyi naliaki Yeselo bina naliaki mabeza Amela Agwane neutralizaki deja nyonso Zamba sunga Héritier Zimene grand garçon na Palanka Héritier Zimene grand garçon Bambo te tu pas Oza bien Oui Mais papa nini yo Tika gani wana tika ni wana Oza bien si oza bien Oui Tango ekoki elombe atelemi bangunia na ngai nyonso baboti confusion posa na bango ezalaka ete ngai na limwa lelo mache baluki banguna na yo ate bakotia poison na biloko okolia yango ekosala mpe eloko te malédiction sans cause ezalaka sans effet Bible mitelobi yango mwana mobali avandi azomituna bio ngana ibeka kwa kufa deja asa na bomo ndenge nini mal à l'aise ila na pia mwa ba Tanzania pe na obimisa kala te titre nanga ezala mal à l'aise Deniko bado vraiment nazo kutiko comprendre ti kuamini kile kitoto kimekula chakula tala ogondi ma depesi na dame biloko na nyonso meloko te salami kimekula chakula chote ozasibile ka dabaki lokwana ari ndio maana kila siku nakwambia hapa nazo yebisa yo senge logo mozo sala makuna zo yeba te basi utakuwa ni moja moza miracle hapo ndipo kichwa kinacho ni ya on est que ça troublé
Hapo ndipo kitu kinaponyuma. Esika nazo komapela trouble nde yangu wana. Mais comme on a si peu, on a monique d'or, comme on fait utiliser ce que nous sens normal. Na wote nguye na force. Ya on est au sala. Unajua labda Oui, Eric, tika na personne au conseil moko. Huyu mtoto kinachotakiwa sasa hivi. Au sali sikoyo hein. Ils ont megana ko lingana mwana yo ko zabena proche na ye. Ndesi mondo ko fidé na ninga facilité. Olimi. Unazungumza nimpende yule mtoto. Ulingana linga mwana wana. Oui. Et c'est possible. Na ko linga mwana wana te. Nitakiwa ni kumwangamiza. Fanyende na détruire kala mingi te na lombango. Pour na linga yi. Na ko pesa deuxième chance te. Yani hapo taaribu kabisa. Tala okostala makambo ndenge mwa mabe makasi yo. Na banzi photo luka plamo kwa sika. Mbinu ambayo ni nzuri. Inatakiwa afe kwa. Alors yesengeli daye na mai to na moto. Ponzoto na ye emona na te. Kwa hiyo unachori nini? Sikuzo pesa conseil ni. Mimi nafikiri na banzi photo kama na conclusion pona likambo yo. Acha tukae chini. Tukanisa to fasa makanti na biso. Te parce qu'on dit to kusala boulot na ndenge moko ya prudence. Ça va? Non, confiance na yo. Masa nebe c'est tout fan de la solo yo to boulne to éliminer les petits yo. Fali mwana moto bien na mai pour eza sans trace. José Love, moninga ya choisi Love na Villa Lisi. Bambote bele utefa ya Agwa du Mundu. José Love. Batoto ya palanka ya mabo Agwa du Mundu na kupesaka bambote mingi. Lisa. Yo Lisa. Unajua kusoma? Oyebi kotanga? Atuma ba otanga bona ni. Oyo Arie Masa Eric. Alakisi ye mukanda. Tope document moko boye. Soki pasa nani to yebite. Yo. Utu api boko mwana bakati na mai boy. Osina mai ndako te. Mai zo bimateo bapakanga mai. Mbote mbote. Mtu ndo amefikia hatua hii sasa hivi. Ikubitia niveau penzo ya mwana yo. Jamani. Eza boyo. Wewe bibi nazoka pasi pona mwana yo penza kozela orpheline. Kozela orpheline. Yani kila siku. Mikono pena donc nazo bonde la panzambe. Apambola ngana vipa cha mulai. Ni kione cha kizazi cha. Poe na mona ba generation nga fiti. Aibidi logo mota nda mutu. Nazo kebina mapena mwana. Kuna uwezo kama ungemsaidia. Soki pena ndio lisungi. Fale pa faza na koli na momoyo. Yango pena nazo kanisaka. Mais bato bayebi mbongo. Bayebi ndeni ba dépasser mbongo na bango. Tala bama dépasser mbongo na bama la bana bango. Liza mesana kozala na fimo kama lamu to ba pa na bomoyi. Liza wana uzo nyoso soka lingi. Na yebi. Unajua? Oyebi. Ndugu zako ni wale bande ko basala bande ko atango sana bomoyi. Mais so yo kufi bakundiyo nyoso ya yo. Bango batike bakomugire ni nango. Amen. Egoiste, ba criel. Alo mama solo Kubanga te kokima te kolenga te. Kubanga te kokima te kolenga te. Wewe kama sala Agwa du Mundu papa. Kubanga te kokima te kolenga te. Kubanga te kokima te. Mama. Liz. Yaka. Wiza. Anakuyakaka. Wana Swahili. Unateseka sana mwanangu. Ondiuzo isatema kupasi mwana ngai ya mwasi. Nimeshazoea baba. Sina mesena ngango siko papa. Kwa nini mliondoka tu moja? Banane botiki ngai kaponi bilotika ngapenza bozonga s'il vous plaît. Mama, pone zole la siko. La kulilia wewe mwanangu. Na zole la pona yo mwana ngai. Ayo unateseka. Na yebi ndenge ni zoka pasi te onzole kisa. Liz mwana ngamwasi. Oui papa. Ozoki nzela mabe. Tala nzela yango. Pita huko. Kende boy. Njia iko huko. Nzela ya malamu yangu na mwana ngai.
Kende boy. Kende mwana ngai. Kende mwana ngai aloti ndoto. Mwana loti ndoto papa na mama. Si undimili ngai mama unazipsa kayo. Undimili keno bebili kamweza malamu tika likipa. Sasa unafikiri pale kuna nini pale? Hakuna cha ziada zaidi ya kutoa. Tala zenga msusu tu ketuti zengu yana force. Tumeanza lazima tu. Et puis ceux qui t'ont bandit déjà ma guerre. Faut tala. Tu quoi ça m'a dit katoto. Hivi mwana penda étrange hein. Haiwezekani. C'est impossible pour naye. Aganya mikolo nyonso. Sasa sio atafanya nini? Na yebi Yesu ni nasala o. Ndio nini sasa? Wewe ndio sala te. Unazungumza nini? Sio sio bisangani. Ndio sio bila kawan. Ari. Mando kishavuria nguo. Sio sio décision. Kotala la souci maté. Hivi unafikiri hata hivi vinyanya. Okasi ko to utiliser mabanga to to kende ko futa masango beni. Ile nyumba katika zile. Sana ndenga ya ndako wana leto zala wana. Tala. Suga wana. Sipendi mtu bila sababu. Nalinga ba bise na ngai ya. Wewe ngai. Nazo respecter ndeko na ngai. Mega pe respecter ngai. Nagosela mo mabepa na yo a. Et puis ko bossa na ngote. Na vile mo bimba. S'il te plaît, Henri, s'il te plaît. Ko paniquer. Mimi niko nazungumza juzi si vile ninavyojisikia. Na ndeka ko suppression zela na ngai, s'il te plaît, je senti. Okay, niambie sasa tunafanya nini? Hapo amna jinsi ya kufanya tu. Et c'est le moteur sala o. Siweza ko se sacrifier penda. Na usipoangalia unaweza kuwa. Alors soki o zala prudente. Okomi ko tena pas mo très sérieux. Unaweza kukupa matatizo makubwa sana. Bon, ça va. Si vous n'avez pas de nasala sigo. Si vous n'avez pas de nasala katali bosho. Desi manango lobby. No game soni na rosal. Ça va? Eric ndeko. Ofuti na mbongo te. Ozoke bonde eri sapo ofuti. Futa na liboso. Olinga na futa. Ça va ba pour mes até. Kolosunga mwana sokondo papa leki nazaka so à l'aise te koma kobanga papa leki makasi po ayebi makambo esalama me aloba te akanga monoko ye mtu osala nasala esengo te na ndako oyo te kobanga te kokima te kobanga te afini ekima lutu eka jembika ya mboma ye mama na yeba bimeli ye kobanga te kokima te kobanga te oyo mosala abwa dumulu mama lisa bimeli abuka tatingo naye mo mpe lisa okomprendre te afini lisitala lisa simbi kingo bosakanaka oyokela ye mawa te yo longwa na yo wana moto mabe wana tata leke ya mabe oyo papa leki tosibaka te kosibaka te ozobela tikanga kima nini esalaka baparent bakufa bobotoli babien ya bana papa leki osi problème te nasieti kaka nasieti bafamille oyo esalaka bongo bobongola ta mitema papa akufi na mama babie oyo batiki mpo na bana na bango bino bafamille bobotoli olibi botangisaka bana yango rien batika mituka batika mapango bafamille bobotoli yango bafamille yango bolukaka te kobanga kokima te Lise mwana ngaya mwasi kobanga te mwana kobanga te usiogope kobanga te Lise, Lise usitembee na dhalimu. kozala manipule te
Mwanangu, mwana nga mwasi. hakikisha mkono wa dhulma au kuathiri. Ni wewe pekee uliye safi katika. Poyo za mtu kama moko oya za propre na kata ndako hii. Baba, Papa, kwani iwe mimi? Me, puna nini ngai? Yangu jamani, eh? pona nini ngai? Ni wewe pekee ndiye unayojua. Yoza kama mtu kama moko ayebi verite. Na ni wewe pekee ndiye. Et puis yonde kama mtu kosala ke likambo salama. Na hatutoweza kuondoka katika njia Togotika ndako yote. hili litimie. Ti tangu likambo iko salama. Tunahitaji ulitekeleze hili mwanangu. Tulingiyo sala ngo mwana biso. Kuanzia sasa Kobanda sikoyo kobanga biso sute. tutakuwa tunakutembelea. Tubanda ko visitaka de temps en temps. Aïe! Vous comprenez, hein? Kobanga kabizo zute tokobanda koyaka ko visitaka yo de temps en temps. Yo lobi, ezaka imagination na yo, hein? Hivyo utakiwa kuyapa nafasi. Alors esengeli te opesa ka bansu chance na vie na yo. Ni kuangalia. Ye esengeli osala ka, hein? Siko ezande okanza fitir na. Mimi Papa, nakwambia. na zebi so vérité. Mimi na- Namona ki bango, pe na so mona bango. Kaza moyo mwanangu. Zala makasi mwana ngai. Kama nilivyokuambia hapo awali. Ndenge na yebisa yo liboso, ezana kaba imagination na yo. Oyebi wewe zo kanta, otonzo kanta mingi. Na suka nango, dogoza certain moment que nous mona bango, mais rien. On réalise que ezana kaba ndoto, ba imagination. Tunavyoona Mais mimi. papa, Yaani mama sio nazo mona ka. sio mawazo. Eza ndoto te, eza pe imagination te. Babi melaka nga penza na mona ka bango solaka. Lise mwana nga yo. Hayo ni makovu yalotawala katika moyo. Oeza ka ba cicatrice ezana kata mitema na yo. Kiwi kuyapa nafasi. Alors ko pesa ngo chance te. Esengelo bossa na bango complètement. Hein? Yupo anastahili kulipizwa kisasi. Eza likamo zo merito yeba. Eza na mutu moko, oui. Na huyo mtu Et puis mutango, anahusiana. aza responsable pour na liwa ya ba parents na ngai. Nani? Kila sidhani kaka. Mais na bandi bazane pour na revanche na ba revanche est possible. Kila Pour mtu anaona mimi Mungu. na lobaki boye batu nyoso pena ba kasana zalu ndalukuta. Futa mawazo haya mwanangu. Tika ko kanisa makambo mwana ngai. Po ba ko tuna problème. Wewe ni kutulia tu. Oyo sengelo sala sikweza zala na kam zana sécurité. Ofisa sécurité ba ko prendre soin na yo. Potevu wa maisha. Ba ko yeba nani aza responsable yo ba parents na yo. Baba, Mais papa, na yebi naza responsable yo ba parents na ngai. wangu. Ila Mais nazo banga koloba kombo na ye. Kwa nini unaogopa? Mais ozo banga na. Ongea ili tuweze kupa Loba comme ça to yeba nini to ko pesa wa conseil. labda nitakuwa Papa, na ko yebi sa yo mukolo mususu. sawa. Ça va. Lakini elewa tu kwamba Mais sengelo comprendre que ya maradhi mutu nyoso abomba ka maladi liwe revela ka maladi wa. Ya kanda tina kanda kanda. Nzambe kaka sunga. Ndeko nanga mobali. Oza na nzoto makasi. Pourquoi pas yo po lukaka vi na yo? Kaka na ba bien ya batu olingi odondwa. Babenga yo mopao na ba bien ya bakufi. Papa nyonso abotaka po bana ne enzo basala bien. Elingi koloba te soki papa kufi ali yo famille oyo kobotola soko yebi famille moko bebotola biloko ya bato bakufa memela bango filme oyo batala yango ete ya bango bayo oyo nyonso bafamille nyonso babotola babiloko ya bato bakufa batikela bana na bango un jour yesu akoya bokosambisama lelo bozodondwa lelo bozosepela mais un jour yesu akoya tango yesu akoya bokosambisama kobanga te tala makambo ezosalama awa tala makambo ezosalama awa un jour yesu akoya tala okoki kozanga mpe bokonza likolo epi biloko ya mowei yo koma kobetela yango tolo lopango ya mowei motuka ya mowei obotola bana na ye batangaka su te bana ne bakoma kosouffrir yo koma kodonda na biloko ya mowei un jour ata après 20 ata après 50 ans nzambe akoloba nakobosana te yo mpoza na bana moto moko te na mokili oyo aza libanga biso nyonso tokokufa zala bien
et puis ba oba lukaka na bango bataka ka na biloko batu te soko tali ba oba taka ka na biloko batu ba oba lukaka ko botela biloko ba mowei eza ba oba lukaka te ba oba za ba molo bango nde basala ka bongo kobanga te tala bango ko sala ma kobanga te kobanga te kobanga te kobanga te nini salami nini salami mwana loti papa leki na ye memie na bisika moko alinga kate na machete eza na bandoto mosusu tolotaka kozwa yango maseki te memorizaka yango tidiaka yango papa leki na memie na ngomba moko balinga kate na machete agangi nzoka ezalaki ndoto awa mpe tomona papa leki azobimisa munduki na sambetu eza na bana ebele lelo bakoma bafazer akosi bapapa bakufa na bamama bakufa bato bakoki kozwa soin na bango baza te bamama leki na bango bapapa leki na bango bapapa kulutu na bango bawelelaka kobotela babie na bango me balingaka kozwa soin na bango te lelo bana bakoma kosufrir eza na bana basi ebele bakoma bandumba lelo na bahotel bakoma kobetisa limbele akoza barealité moko ekutamela bango na vie yango ndeko nango soko moni mwasi moko azosala kindumba kotyole na ntelingo oyeba nini ekomela na vie omoni mwana moko akoma kokoloka akoma koyiba kotyole na ntelingo oyeba nini ekoma na vie yango mokili tozovivre ifo tosunganaka moto mosusu akoma kosala kindumba eza volonté nete eza ebisu papa na mama bakufa bato bakokipe baza te yo omoni biloko bongo kotyole te sunga ye tuna ye yeba soki makoki ezali sunga ye babiloko mwana azokutana nango soki aza na motema tokokima ndako kote fazer yoka oyo pene eza suli libasuka oyo eza libasuka nalingi susu komonaka yo na ndako oyo te nayebi desio na su yango wana mpenza ye fo longo na pale oyo mais papa leki olobi nini oyoki ngai te nazotu na yo nalobi nalingi susu komona yo na ndako oyo te kende mais papa leki soki nalongwa na kokende wapi yo mwana oyo nazoyebisa ye mpo na mbala suka mpe naza serieux nalingi komona soki ate ya lebima limwa papa leki nakokende wapi me opesa ndako na ngai ti nani soki oza ndako na yo nani soki oza ndako na yo oyo eza ndako na ngai oyoki ngai koba buso bate nazoyebisa yo nalingi su komona wa te soki nazongi mpe namoni yo kaka awa okoyeba songa na sanani bima na yo papa leki nakokende wapi kotuna ngai te okoyeba esika nini okokende yo okoyeba ngai soki naye kokutu awa sala mbangu nalingi su komona wa te kende yango monaka bapapa misusu soki asali mapango atie na komba mwasi na ye po soki olandi bien na mokili barealité tovivwaka baye babotolaka babiloko ya mowei ezalaka mingi bafamille ya mobali yango monaka bato misusu atia bakoma mapango na komba mwasi atia bakoma boutique na komba mwasi mwasi amonela ye te azomilengela mpo fitira bana ezala bien un jour lisika kolela ekosunga nango yo te ata ndako sika kolela sikoyo toyebi nini tokosala papa nazo comprendre te mpo nini makambo ezokomela ngai naza na esengo te akovivre soki na mokili oyo te mwana na ngai kokritike nzambe te oyo ezaka mimeka na moyini satana azomaki kodistanse yo na nzambe epuis mpona erik mais oyo olengini ya motu ye azali papa s'il te plaît siki nga navanda na ngai awa s'il te plaît papa tika nga nazala awa problème eza te mwana na ngai mais il faut comprendre que
wana eza ndako na yo ni jasho la ndako wana eza ya baparent na yo ezalaki ya bango. lazima uipiganie. Alors yo il faut bunda obunda mpo nango à tout prix. Siwezi. Me nakoki te nakoki obunda mpo na biloko ya baparent na ngai te. Maliza wazazi wangu. Siwezi kutumia gharama yoyote. pasi pe mawa kolo sunga. Ah, timepesi nga mawa moko. Lise mwana ngai te kolela te. Sema maneno mabaya juu yako. Kolela mabe te mpo na yo moko. Sema maneno haya. Posidolo maloba boye Mbaji mpya katika maisha. okoita mosuku okoze mpe révolution na vie na yo. Tika kolela tika kolela. Sasa msikilize. Siko yoka Nenda pale. kende na chambre mpe kende kopemisa makanisi na yo. Akili yako. Hein? Mimi na wewe tuongea. tokosola nsima. Okay? Hein? Haya. Ça va sikoyo. Nenda mama. Kende mama kende Just for. kende s'il te plaît kende. Le malheur atteint souvent le juste. Hapo ndipo ulipokosea. Mais wewe sasa mabe ezere. Kabisa kumfukuza yule. Fale po benga na mwana wana. Sikufanya sani. Nimejaribu kumuua imeshinda. Na meiko bare ye mesimbi te. Na mimi ninahitaji Ari. pesa katika kipindi. Na linge pe kutala mwana arbani liboso me. Kipindi cha mwanzo. Ah, na ufuna utana ndeli basa ibulo wana. Katika kipindi hiki chote. Baba za nyongo na ngai baba zofuta te. Nitakuwa nimepata Soki na teki pale wana na koza solution ba problème na ngai. Alors spécialement pena na tango. ushauri wangu mmoja tu ambao Nazana conseil mo pona yo. inabidi ukamtafutia Esengilo mwana mwana na po zongi se na ndako. mwelekeo. Na haya mambo mengine Ndiba kama msuto koyiba ni tokola na sima. Ari. Yaani mimi sasa hivi sijielewi kama Atu nazo kompana sungai mogoto. Nazo kompana sungai mogote. naona kama damu imetanda katika Ondiri makila mugo izuka ngi longi donki. inabidi ujipe Eric. moyo Eric. Il faut mi pesa mo espoir hein. Ozana kimia te makila bato boma. Mais je sais que les bras makasi na mitema na biso hein. wasiwasi wako tu. Talezo mitungisa mande. Yaani wewe kuna siku mambo yako Ezana mukolo moko magambo nyonso ke kuma nango bien gosila. na hakuna mtu yoyote Ndeko yako vivre sous vie moko pene sika moko bien. Pe mutu moko te ya kolanda landa yo. Bon. Chikana dia. Tomwana ni simalo. Bandeko ari nazo comprendre pena bien. Akenda ko luga liza lakiseki mukanda moko. Ninaweza nikapata pesa. Na bani zala na fita fita zangu. Sote kwenda majuu. Toko di Europe. Tukakutana na wazungu. Alors tokuza na ba européen et puis tozo na Tanzania. Ha. Tutakuwa tumetengeneza pesa kubwa. Tokuza na la rebelle Watu wengine kabisa. et puis tozo ba différent. Kida zako. Yoga shako. Yaani kitu tulichoongea iko ndo. Oyo lipi penisa solo. Sky tu. Tuka tuna Isiki tozo ba kova et puis to luka ba tozo zanga tika bo. pesa kubwa tukae tunamwachia mtu anakaa na pesa. Tokotika mutu mota saka ni labiso wala na biso. Na tangu nyaso penza. Ah. Katika maisha kuna vitu vingi sana vya Tala obi na vie esema kama sisi to ya kusala. kama tushaamua hii kuwa ndo kazi yetu. Soki to décider to sala buloyo alors toka mamelango. Na pesa yetu kiasi Mutu mota kote ma pesa kana lara sofi yetu ngofuta dipesa tamu lebo. chake kitakuwa malipo ya Tala mutu ne fe kweya fafuta biso lara na biso sala ki. Hajawahi kufuatilia pesa. To sela tamu lebo na tepona la jamais. To zana très bien Maana nakwambia vipi? Yona zolo baka. Tukae tu tukae tunaongea. Toka mamunoka te o. To le baka le baka ndete. To agir nde. Kichwa chake kitakuwa Mutu na ye faut la sacrifice na biso. Vous comprenez? give me 5. Pesa kama misengi wa pesa mitano. Babandi wasalaki mission bakaneli mwana mobali. Babilar na biso umeli. Na to sala opération te to umeli to zuilar te. Mutu na ye ozala sacrifice na biso. Iko suka bon. Papa Landu na Petrangol moteki monene biloko ba bébé na panga. Bambote bele uti pa ya Agua du Mundo International. Papa Landu. Jibril Jens moteki diske na prasi ya Malweka motema ya Nzuzi. Petite sœur ya Nzambe kaka sunga. Bambote bele uti pa ya Agua du Mundo. Olingo somba kabela original na panga Luka Micheline Ngalula mama na Emma Moyo Giswingi motema Jigel papa na Pregana Bambote bele ndeko yozo préparer mariage olingi obala kala mingi te olingi baya ba filmer kitoko bakanga pe ba photo ya bien staff Agua du Mundo esala kango to filmaka kitoko to kangaka pe ba photo
numéro na biso eza 923 72 10 77. Osali mariage, anniversaire, alambamento, osana posa ba ya ba filmer ba kanga ba photo na prix kitoko pe musala qualité benga biso to sala kango. Toza pe na vidéo projecteur. Tozo louese na prix kitoko. Moto na Nzambe Roger Ntsasa atekaka ba Bible na Shikwanza liboso ya bureau ya fiscal. Olingo somba Bible ya français ya portugais ya lingala kende na Shikwanza liboso ya bureau fiscal. Okomona Roger Ntsasa azoteka ba Bible wana kobanga te. Obenge na 935 31 72 01. Olingi Bible ya bien. Roger Ntsasa azana Shikwanza. Mama babimele suna papa. Kwa nini umekuja huku mwanangu? Poni yao. Ya kupasa urudi nyumbani. Il faut zonga na ndako. Tena hakuna muda wa kupoteza mwanangu. Eza ta olekisa pete mwana ngai. Ya kupasa urudi haraka sana. Esengeli zonga immédiatement. Sawa mwanangu. Ça va mwana? Tunakupa usiku wote. Topiso ka buto ya lelo. Lobi on a problème. Lakini mwanangu. Même ba mémoire za mwana. Esengeli osala otulepso osala immédiatement. Bila kuchelewa ya kupasa uteke. Ko umi sasusu te. Esengeli osala ngo sikoy. Nadhani umetuelewa. Na banzo comprendre biso. Aïe! Swahili arabien. Swahili. Oyo eza bafilme ba Tanzanien. Na Tanzanie kuna baloba Swahili. Na osala filme moso ya ba Tanzanien ka titre nango ekozala mal à l'aise. Ebima pe kala mingi to bokozwa ngo. Kobanga te! Wow. Wow. Smiles? Smiles. Ah, mwanangu. Oh mwana ngai. Vipi? Karibu. Oh boye madam. Kulikuwa wapi mama? Mais ozalaki wapi mama? Eh? Karibu jamani, usipende kuona. Kubanga kosilika te na papa leki na yo eh? Obita mususu ebima faut comprendre ngai. Oyebita mususu na utaka musala na lembi na mapapa sebele. Yango ta mususu ba na silika ye na gangela kayo. Mais zaki ntaso na tosala ndingwana. Oyebi yango te. Nalinga kayo. Kupenda wewe ndo mwanangu. Nalinga kayo mwana ngai. Yoka. Samani kwa yale yote ambayo. Nazade telefone nyoso wana eh? Naomba. On a sali vraiment alors limbi sangai s'il te plaît. OK. Limbi sangai eh? Nimeshakusamehe. Sina limbi siki na ngayo deja bandaka. Oh très bien. Ndio maana nakuita smile. Yango na benga kayo pena smile. Smiles always on smile. Smiles toujours fa ibana ndio koseka ka. Tabasamu. Ça va sika pona ngai. Sika mwa mki sika. Tabasamu. Sika. Okay. Ça va. Kutokana na hili swala zima. Nazoi plan moko boy ndengo zongi. Nilipanga Alors tokolekisa tokibisika moka bien to visiter. nzuri hivi Bagamoyo au sehemu yote ambayo. Tukitana Bagamoyo bisika msa bien penza pona kosepela. Poto rafraîchir makanisi. Nipo naonaje? Olebini. Sawa. Ça va. Kabisa. Très bien, très bien. Wewe ndio smile wangu. On the smile. Nilikufanyia shopping kingia chumbani kwako utakutana. Alors solo mwa bilamba moko boyi. Eza na chambre na yo. Kesho sasa. Siko na lingi yo kende kuna ola tango pona ngayo komsa lobby, hein? Na ningola tango lobby na tongo. Na bandi to kende lobby na ba après-midi, hein? Ça va. To kende, OK. Smile. Smiles. Hein? Boye malamu mama, hein? Bozongi malamu mama na ndako. Malgré gentil ya papa leki me mwana zo banga banga kaka. Tokende ko pasia. Kokende visiter na Bagamoyo. Bagamoyo pe na kisenso yale ya na Congo. Bana kisenso bayebi na Bagamoyo. Na Tanzania pe kuna Bagamoyo zali. Oba bana kisenso bayebi Bagamoyo. Kote lo mbongo kolelela. Eko suka boni. Benga agwa du mundo na 923 72 10 77. Benga pona batoli pona ba conseil. Kobanga te! Mwana banga asute. Po mama ba yebisaka to kondo yaka ko visita kayo nyonso. Mwanangu. Mwana ngai. Imani bado anasikia. Na banzo zita pena mingi pona okanisa pona makamto yebisaka hiyo. Nafahamu
Kufurahi. Na hivi yoli yuko muona biso ko sufri boyete. Kuteseka kwa hili. Pahala pa kupumzika kwa amani. Pona likamboi. Baba. Papa, mwana ngaya mwaswi. Mama. Mama, mwana ngaya mwaswi. Nashindwa kuitekeleza jambo. Nazuko usali mabili bisikana salati. Mama ndio siku nitalifanikisha. Pona hivi kutezo na bandila wapi? Jambo hili linahitaji haraka. Kometungisa mate. Hilo Naza sige yoko usala ngo. Nani hili utalitekeleza? Na ni wewe tu ndiye ambaye unaweza. Ozaka mtu kama wako usala ngo. Ili roho zetu ziweze kupumzika. Poete milimo na bishe pema. Kutangatanga Pet. kakuta. Totika ko sufri, yopo tiko sufri na ndako hii. Papa, mwana ngaya. Si ulipesa sumu atamu susu. Wakati wako ni huu sasa. Tangu nde yango yo sala mbangu. Ukichelewa Sogite yopo ko kufa. na utaacha roho zetu zitaka. Peto ko tiki milimo na tika la ako sufri na kati ndako hii. Nina imani utaweza kulitenda. Na ndimete yoko usala ngo. Ili roho zetu ziweze. Poete milimo na biso epema na kimia. Naza na posa expose papa legi na bango mabe asalaki. Po bango milimo na bango epema na kimia. paposa na bana yebake un jour okokufa bana bakotika po bana basouffrir te filme oyo epeso deja mayele yeba nini okoki kosala noko yebisaki ete okende kopasia na memo bisika moka bien noko bajanti moko lokolaka jante apine siko bajanti oyo eske eza mpena ya bien abongisi bizaleli abongisi mutema mwana pe mwa koseke bandiko yamoni ndage noko akomo changer soki papa leki ekamwisaka ngai mama kufa par exemple papa bali mwasi mosusu mwasi ana ya komonyokola bana eske bana wana baza na likambo papa na mama bazalaki na babie bakufi famille oyo ezwa biloko epesa bana tombongo wana bona totangisela yango bana mpo un jour mpe bazala bato bobotoli biloko olebi botangisaka bana bokomi kofeya konyokola bango nini esalaka bongo mpenza eloko wana elekelaka ngai ezalaka ndeki motema mabe epi bato bazalaka na makambo bongo baoyo balukaka te na vie yana bato anyokwama na vie anyokwama akoma kopanseka ndeko na nga mokolo akokufa nga mona atika na babia wana papa eza na bato mosusu bazelelaka liwa na yo nga na bi frère mo boye azelela papa papa banga pasera na eglize ya monene na mabor yalobaka pere na biso mokolo adaye nga mona atika na eglize mayebi ata vexe moka bible te zala mayele Small stopelise na papa leki bazokende tomoni voiture moko mpeza na bango na nsima voiture moko mpeza olanda bango ekosuka boni yalobaki tokei kopasia bongo kopasia yango na zamba boye sunga nkolo yesu nabeleli yo butu mobimba koluka elongi na yo sunga nkolo yesu nabeleli yo butu mobimba koluka elongi na yo sunga nkolo oyo eza banzembo oyo ezobima na album mono azosala ya sika minyogo bapasi ekangi ngai lodo leki bato bazewa te te toki oyo komona kobonga te yo zoboyo olobaka mingi yo ndi problème na yo nabisaki yo te kala mingi omona bato tala sikoyo wa esika toza sikoyo moto aza te po asunga yo me papa leki mabe nini nga nasala yo kobanga te loba babondela suka Eric ai yesu atika baoyo aye te yo futi biso lara na biso nao te bon opesa so bule tosala me ti sikoyo rien yo oza riche bon
yoga masa ozana loko monga bana simbia wa alors yobang sangaite na beto kando so me go bete masasi yondo go daye bon samdu na se obenga na bete ay na se buka ko fuma pesa la bon pesa la mais na bino fu do na bino non pesa mo na bino na papa leki mais nini yango so samba ngo pesa bango te pesa biso la na biso igusuka bon bino nyoso boza bikise mindu bino boza na manada arrestation bino nyoso babona se La police. na le bigo kite mindu bino na se La police. ari boza bandi kanga bango yope kama mnaona Eric yo poza numéro 1 suspect numéro 1 na liwande kona mobile yo ari menga za masana uti kanga mino kona yo yo simi uso ndo sani na ndo enquête yo Bon. obi nzo mate bien nzo boza accusé na kawi police na officiel la police ngai mema bango ti bona mutuka Commandage coréen. Bambote utepa agwa do mundo. Commandage coréen. Babandi bayeko kanga Eric, la police yeko kanga bango nyonso. Balobi Eric yo pota numéro 1 suspect. Kobanga te na liwa bandeko na yo. Lise mwana nga mwasi. Bon, Lisa Seki. Kobanda siko el kambo kobanga eza susute mwana ngai. Bon. Ozo vivre na kimia pio sepela na héritage na yo. Bon. Lise mwana nga mwasi. Na peso conseil zala poli respecter bato nyonso pe ko zala ka dire te. Au revoir. Lisa Seki. Eko suka boni tozo koba. Eric na kasho. Eric na kasho. Tala to comprendre film bien tozo koba. Nono banga na ngakoloba. Kwa sababu nisi Puna kasiki na mwana mukie. Puna problème oyo. kupata Ona banda kolekisa. Donc Ari mukanda se mwana mwasi zaki pale bisi za policier. Tala mwana bota mangi na sambetu bakoti. Tango babandi bakotaki mwana bata mangi na sambetu. Si lui bobo abisote. Bozo abine si bolingi. Kanga mloko. Mwana zobeta lisolo na bureau la police. Oh nani oyo? Oyo nani oyo? Papa Leki! Papa Leki! Eric. Ne pole usala boy. Kanga mloko. Eric ndeko na ngai. Wana mwana zomona. Eric ndeko kanga mloko. Oza soba. Yoza bena soba penda. Obandi compagnie alotene que travailler l'esclave na yo. Bongo. Pour la famille bénéficier. Mimi na faida kile napata faida gani? Oh le bénéfice nganazo. Bénéfice nganazo. Sasa hivi. Nako beto sasa sikoyo. Tala kubusa tena zande kona yo Eric. Na zande kona yo. Eric. S'il te plaît Eric. S'il te plaît. Unajua Uliko kufa. hiki kiwanja kilikuwa cha baba yetu. Oza mabe papa na biso. Na yo tonga pale na yo awa po sepela kana ngona mwasi na yo bongo. Eric. Eric. Kosimba ngaite. Omenishika bute kwa yaki. Beto sigoma sasa. Tala lo wana pe kwa yaki. S'il te plaît Eric. Mwana zoso bilo nyonso wana. Kobo manga Eric. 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 S'il te plaît, kobo manga ite. Ok, na kobo moti. Na kobo moti. Mwana zobeta lisolo na bureau la police. Merci Eric. Merci Eric. Merci Eric. Kobanga te. Papa na mama bakupaka ndenge nini? S'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Aïe! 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 Papa na mama tango bakomaka bango.
mwana azalaki na sambe ayaki masolo nyonso na buteya na batike abeti lisolo na bureau la police koko nanga mwasi Yaani mambo makubwa haya. do nyonso oyeba ntango nyonso epi oyebisa bato te oyebisa ta ngai te Unajua oyebi koko na mwasi kama unavyomwona aza na mwana moko moke mjukuu wako bado ni binti mdogo sana. Sawa. Okay. Huwezi ukaamini. Hatuna budi. alafu tobisa nzambe merci Hata kwa haya machache. mpona mwana moke mpena uta se rappele na makambo nyonso Okay. Kitendo ambacho amefanya oyo Eric na baninga na ye basali wenzake. antukisa likambo boye non humain Sana. Kweli kabisa. eza solo Na huwezi ukaamini pia. sikoyo Kitendo mwana mwasi oyo alekisi pasi huyu atémoigne liwa ya baparent na ye cha kuuawa wazazi wake na akiwa hanashuhudia kwa macho yake kimemwathiri sana kisaikolojia. en tout cas ezwa koaffecte psychologiquement Lazima ifuate loi ekosala makambo yango ndenge esengeli Unahitaji utulivu na foza la patiente Kakaangu ntango ndeko na nga alifanya dayaki will. atikaki testament Sikutajwa mule. mais sikoyo eza ngai komona eza na kati kuna te Kazi kubwa niliona. alors devoir oyo naza nango sikoyo Ile. eza na sasiri mpena kino testament ngo echange Kusudi niwe executor. mpona koma pena exécuteur ya testament wana Sasa kitu hiki kinahitaji mpenzi. alors fona sa pena prudent Utaratibu. bolingo na ngai Kusudi watu wasinishtukie. Tafadhali. s'il te plaît nalingi badécouvrir plan na ngai ndio ujue. naza prête te mpona kobalana na moto oyo vini eza na so ndenge nini yo naza préparé te Siwezi kabisa. Aka. Edna s'il te plaît Hebu nielewe. meka okomprendre ngai Wewe ndio mpenzi wangu. yo sa bolingo na ngai mpe ange na ngai Usijali. esengeli bitu kosema te mpo nango Unajua marehemu kaka yangu. oyebi ndeko nango akufi wana docteur ima Yeye alipuuzia mimi. azalaki contre morale ya baclan Kimsingi. alors po basiquement Alitakiwa kurithi zile mali. motu oyo esengelaki aza na place wana ezalaki bandeko nango likolo wana Nilifanya msomi amekiuka vitu. po ye natangaka makasi azalaki mpe contre makambo oyo alors meka okomprendre ngai fona ezala prudent na likambo oyo Shikamoo. mbote tia Marahaba. Toka sasa unasubiri. oyoza nini wapi Kakako alivyokuwa hai alikuwa na kutumia. ndeko na yo akoko totolo l'esclave te Usitaki kuniambia unamwogopa huyu. koyebisa ngai teke ezobanga mwana moke oyo azalinga mwana mwa moketi ndoki ya ndombe ti ntango nini okoki otelema wana yo Sasa sijui utahitaji kumuona mwana. bolingo mwana wapi namona asase wana aza mwana ngai te aza mwana ngai te tika luesala mosala nango papa koloba ndenge wana te bimisa ngai awa koko na ngai ya mawa naza pena désolé vraiment tala bolongo na bato oyo baza baza niveau na ngai te babaza niveau na bolongo na ngai bato ozotikotukatuwaniboneni Mwambie babangu kwamba niko hapa aje kunitoa. yebisa papa ayabisa ngai awa papa na yo ayebi kozali awa Na kwa taarifa yako babako. papa napekisi biso tosa quelque chose Afande tafadhali. mais pardon yebi nafungami s'il te plaît zozwa madini te zona madini te Nimesema nyamaza. nayebiso kanga mnoko na yo Sio vizuri bwana hivyo, sio vizuri. meza malamu te yo kanga mnoko na yo longwala kemana kuna yo longwala unaziba upepo wa kitumbati. Kaa chini. evanda kuna Tumeshakutana sana na kesi kama hii. siti tolenga bakabo epena ebele Sana. ebele mpenza bakosi Na tolenga watu kama hili kama tumeshakutana nao. alors si tokutana bato lola erik pene na bambala ebele Mimi nilikuwa rafiki wa Eric kwa siku nyingi. nazalaka meilleur ami erik mpo na ntango molai Nilimpeleleza sana. anatizaki opportunité wana mpona bana koankete ye Kuhakikisha mpaka epuis kosasire pendake na découvrir vérité concernant likambo oyo ndio maana ili swala tukalifuatilia kiundani tena barabara. filme oyo ekontinue te suki awa Eric vi na ye sukeli ye na prison lokola condamné à mort ndeko salaka malamu nayedi so nakobia conseil nini mpo filme oyo etei mpena mobimba esileli awa ekontinue te
Via Eric prison ti. liwa